Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure écoute Tameli Bino Bandeko Basso Balandi Bisso ya Amor Family Info Global. Napesi Bino Mbotenga yuwa Bino Molobeli, Fifi la douceur de Bundes. Vraiment, na singi Bino, merci ndenge vous allez vous s'abonner. Et s'il vous plaît, vous continuez vous s'abonner massivement na Amor Family Info Global. Zambalola, au Pambola Bino Basso. Avant de commencer, na singi un grand merci vraiment na Carlos Caballo Balobi, le meilleur journaliste na LDA. Yayo Bambote Yangwana. Sans plus tarder, Tolobi, biso awa na kata Bundes ba votaki. Na singi merci na bandeko nyosu bo votaki. Emani de Berlin, Allemand noir na parlement na Bundestag. Na pesi bino vraiment merci. Toke nangoka bongo malembe malembe. Et sans oublier to senga merci balobi Élysée moi sa tika balma na défaut moi sa polizai moi sa police police alma donc Élysée atika balma na défaut po baboya me a suka kaka et to sa kobo vraiment na kati ya famille na bango balobi polizai moi sa kobo ate félicitations moninga la douce wana de tout le temps sans oublier balobi chuchu na la La Sulamite, voilà ma copine de Katsi Balobi, Lola Digital, na pesio bambo tebele. Merci na bande konyo sou bolanda abiso, na ebi kebele bo tal abiso, boloba ne jige point, to jige pete, parce que biso to aba pandi sango, to me maka ma solo poto pesa implis na bay balanda kabiso, po yon de kozo landa, o la moussa conscience na yo. Vraiment na ostenga na bino bandeko, to za banza mette poto jige bato. Alors biso bato ya monde a media, ngai précisément fifi la douceur na kata monde oyo ya, chronique oyo musical et social, information nyo so to, to pesa ka. Eza abe information, to zwa kayango mousso so na source. Ma bête lio li kambo au fond pe vérité après yo kaboli yango. Eza abe information moussousou e outa kabiloko ta lokota ya ba balabala ba pe su yango incomplet moussousou pe bimi nango ka an internet moutwa bete yango azu yango alors to sala ba analyse to pe sa ba point de vie na biso et pe to partage kana ndenge ya ko edike mas. Merci na bino nyo soutou ba ndeko yango to lobi na Amor Family Info Global. Awa musenza olekate. E pala biso musenza zalakate lobi ma magika bebe. Na pesio bambote pa yozali. Merci beaucoup bandeko. Toye na lisolo ya ser na biso Marie Misamo. Et son âme repose en paix. Et belé ba oloba moto sa akufa na ye. Azala ane lisoute. Pourquoi to obeta lisolo na epona ne to olobela. Bisote. Eza la vre, eza la faux. Eza ndeko na biso Pasteur Denis Lesi. Yende prophète soki pe nani amemi yango na monde ya media me likambo oyo ese betama deja kala bato baloba loba loba ngo me ezala na monde moko ya cachette po ebomba ma bomba maka me lelo oyo tomoni nani pasteur Denis Lesi abimisi yango vema public a faire savoir yango na bato nyonso ke ba yeba ke ser na biso abotaka mwana nana moko ya mobali oyo aza na mboka ya Belgique bazokola bisote tokotela bino ba image wana bandeko e bongo bomona maloba bokoyoka maloba ya Denis Lesi pe bino moko pe bo jije o prophète de la nation lui qui nom Marie Misa bozala bala mibali ana mwana mwa mbali azali ya mwana biso to yokotalisa na bandeko bolanda biso eza pasi pe mawa vraiment bandeko bible lobi nazonga mwa muke na makomi bible lobi l'air vient tout ce qu'il adore o nyoso balinga nzambe ba ko adorer ye na esprit et en vérité yango yongongango na livre ka ya bible wana na Jean je crois sur Jean 16 boy je crois 32 Jésus-Christ azoloba l'air vient l'air est venu que chacun a rosala na coin coin na ye mutu mutu na ndaku na ye vous allez m'abandonner seul yango lelo tumona ba sale bele ya nzambe ba abandonner batiki nzambe bakomi kotika Yesu yeye moko bakomi ko se retirer et kamo sabino te parce que c'est l'heure qui est arrivé ya obomoni nde kona biso pasteur Denis Lesi a obeta masolo o ezaka ya nkuku o ezaka ya kobombama akomi ko bimisango ebele ya bato ba o jije ye ebele pe bazo ndima ba misusu pe bazo critiquer ye mais moto oza na foi comme la bible dit ne troublez pas votre foi Zala na kondima na yo, kangama na kondima na yo, sala analyse, omona ke eza makambo eza biblique, yangwe komi ko salema. Aza pousse par un esprit,
oze tinda ye aloba makambu oye bomba maki. Alors, bino batubo yoka, bo profite nango, bo compare yango, bo salape ba analyse, bo tire le bienfait na maloba. Po azape li bo mate, au bimaka aboye, aya obeta li solo moko ya fami ya batu, li solo moko oye bomba ma batu ba yebite taka, batunde ba zako zwa ser wana, batunde ba lingaka, eti le lope tro lingaka ka ye, paske vrema, oya sala na monde musical, eza ya malamu mingi, ba nzembo na ye, e bongo li sa batu, e sali sa pe batu ebele, alors ke, toko yiko aniyango, te malgre, etambo li oye ndenge, to, ezali ko loba mela. Yangwana tro yiko loba teke denile sa ali, bomba denile sisini, te aya ko loba makambu yomu, mutu amayele na yope mutu azoba salaka analize na yo menga alobaka nzamba kela zoba te biso nso za bato amayele vanda vraiment zo atan banda ko raisonner okoye ba denile si azolo ba bongo pourquoi bandeko na raconte le bino feve ki o eza témoignage nga na opesa bino po ka oyo esalama même na famille na ngai nande ko na ngai et ça l'aima vraiment de konanga propre bande konanga obete la bino li solo sima. Mena obete la bino na li solo ya Sœur Marie Misam. Sœur na biso Marie Misam, abota te, etali biso te. Me biso na monda media to yo kolobe la kaka parce que na kota la ndenge ndeko deni le salobi ke azana mwana mobali. Abota. Na mosali monene na mboka na biso Kongo batu batatone balobe ko ikozala Sony Kafuta e ko ikozala Moïse Mbie e ko ikozala apotre Mutombo en tout cas to yebite mais apesi après prepa na ba direction ni ba koki e koki kozala pasteur wana pe photo na ezali mwana za na Belgique a confia ye yango bible lobi hein maudit celui qui s'est confié à l'homme et la douce na kamwe Sœur Marie Misam a confié à l'ikambe pa ya moto. Et pourtant, il y a moko yemba nzembo ya masolo ya kati. Masolo mususu koye ko lobela moto te, lobela ka nzambe na yo. A yemba nzembo moko mususu le passé na nga bololo. Le passé na nga boyo ka nzembo wana le passé na ngaye. Tango a yembi yango ndire zaka tanga bimisi 3e ministère de voile na ye. Et nde ayaki ko yemba nzembo wana le passé na nga bololo. Le passé na nga soki mpitopale. Le passé na nga boye. Mais, ya kolanda histoire ya Sœur Marie Misam alobaka na le passé na ye aloba ya bala moseka. Aloba ya biso ke ya bala moseka. Ya zalaka bien me. Tanga zo beta na mingi mingi na banzembo na ye ezaki kolela lela. Alors ezo sa ekendye muta zaiki kolela pasi ya makambu na ye moko. Onza zaiki kolela pasi ya vi na ye. Alinga ki nzambe mingi asaleli nzambe mingi me. Oba alobaka diable malin. Et ya ka ye mona mouma moko bo diable pa ko yuko bungi sa muto yo. Alinga ki mingi. Donc toza na te poto jije ke zalai bongo be zaiki bongo te me. Ye moko a ye bi mo. Li mona epe makaka na kimye sika zali nzamba lola abomba ye. Melikamba munene oyu ya mwana. Soki mwana anazali esale pasi mingi na mitema. E paste denile salobi azali. Soki tema lobi azali. Na adres, na ba foto. Soki bo tetembe au pesa binu ango. He, peme, bandeko, na peme. Obi yangwe bele na batu, eh? Ba okima beglisi. Ba pasteur ba bungi si ba tuebele mamba kondima. Est-ce que na tuni bandeko na Congo vraiment, il y a vraiment les vrais, vrais, vrais chantres de Dieu. Ba yembi anzambe ya solo, ba zate. Soye baza, en tout cas, pour toko jige ba ngonyo so toute, mais soye baza ba kole kami sa toute. Wananga na la douce mouna lobi ango. Soye vraiment ba o ba yembe la kanzambe, be ngonyo so na Congo, ba za vraiment. En tout cas, il y a bien bako le kami sa touté. Parce que le reste nyo sotou est a business. Yo landanga fana kwiti. Yo mtomona ka ngayi kaka. Miziki. Oyo, bo lande même pas bo yo gayi bo mouni nan yo penyel na konser afali. Eh. Na oya nan gona no sima. Li solo anana obeta ngo sima. Me na anana oya ser na biso. Ana mwana. Biso mokili mobimba to ye baka eke. No, ngate mna lobi ango. Po biso to balula makambo me, balobi ana mwana, e pa pasteur de Niles. Mwana na soka azali, abima, e pourquoi ko bomba mwana o moto a kinzamba pesi, e bele ba o luka bango, e bele ba na posa bana, menzamba pesi e mwana, ata mosali na nkolo, po na nino ko bomba yo, tiki mwana zo bomba ma zo kola sa mama, omoni nzambe,
balobaka ni le caché devant Dieu et loko moko na miso nzambe ya kobomba mezalaka te nyoso to salaka na nkuku suka suke kobima na mpoasa nzambe babomba makayete nzambe bakosa kayete surtout soko zotambola na komba nzambe na munoko bien aimé na wepsa bino bande konanga suka suka na mabe ebima biso oto za ba témoignage so tamboli malamu te na nzambe nzambe obimisa yo e wana biso tozo lobako biso oto yebi nzela kutambola na bonzambe nde ezalaka. So tambola na bonzambe malamu tozo sala mabe nzamba kubimisa yo. Pe nzamba obwaka yo. Biene me nzamba otika yo. Omane make nzamba tiki yo. Santirve make non nzamba tiki nga vie komi desordre po na otambola na ena sincerite te. Yangwe bele na basali bazana nzambe na obete na bino lisolo siko bande kubulanda biso boka lisolo. Nga na olo bali solo o témoignage na nga pe esala matina lelo pe ezali na famille na biso propre. Eza na bana ya bato mbongo o ba uta Afrique po e pa mari misam na kamwa ngote ke mama azui zemi abombi mwa na nde bato bazo kamwa iko iko sa mate za ba mama bazwa ba zemi ba bwaka bana na nda kupe ba yebite na bango te ke mwana mwaso na bota na quartier pe boyebite akenda pa bwaka mwana. Eza na ba nebele baza wana ba parana ba mo baza vivant. Eza na ba sale bele anzambe pona kukufa soni. Ba bota bota na libanda ba bomba bana na bango. Na ba om marie. Baze bele. Ba bota libanda ba bomba bana na bango. Bande konangay. Eza na mo konzimoko ya mboka ya Congo. O na obete la bino lisolo. Merci na Amanda la fille ki derange na peso bambote bele. E balobi bambote bele liso sonadi José Lusala mwana poto atangwa ya rana ba gros koukou. Mbote n'équipe mobimba ya Amor Family Info Global en Angola, Luanda, États-Unis partout bozwa mena monde entier na pimno bambote. Bandeko, ndeko nanga propre ya mobali cousin angay. Azalay ki étudiant na end. Ayaka kutanga. Nenga ayaka kutanga, atangi na ends, liboso kutabanda na Afrique du Sud. Atanga na Afrique du Sud na makambitali petrol. Asilisi, titi, alongwe, azangole, alongwe na Afrique du Sud, ake o kontinye betit na end. Tanga komi na end, atangi, ti asisa betit na e, akomi pe moto, akomi ya bien. Bana o ba uta Congo bana mikondi ya mboka ya Congo wana ba jeune fille wana bazora ba bourse d'études ba yo otanga à l'étranger. Eza mwana mukonza mboka moko ya Congo mwana moko a mwasi akenda ka pe betide na end kotanga kuna. Alors que tango akomi na end bandai kotanga comme elle était étudiant ya ki kotanga ba parents bazali ko s'occuper na ye ba makambo nyonso tout atant que moi si jeune fille na ba kolinga ayaki kolinga a tombe amoureux ya cousin nanga balingani na cousin nanga zaka déjà pe na copine moko boye ya mundele ye ben dien kuna suki ya mundele bon peu importe donc bazaka o vivre na ye metanga yo kutana mwana mukonzo wana ye pa ke ndaki pe kotanga na ends balingani ba bandi love ah eyo koma na mama moko boye la fille akomaki na zemi tanga komi na zemi a continue ki betide ba parents na ye na Congo ba yeba te ke mwana za na zemi ya tanga ka awa na zemi akenda ka na zemi na ends ti asili si class na ye na zemi kaka na mama wana zo kotanga akomaki na terme ya kobota tangwa ye kobota après quelques mois je crois 2 ou bien 3 mois boy 2 ou 3 mois betide na ye esilaki la fille a question ba parents balobi il faut azonga akendo kosala na Congo bandeko basi bazali la fille a ebisi mobali omoni ngande na zo zonga boy mwana oyo na kabeli yo kado mwana oyo na tikeli yo ye parce que nga ba parents nga ndenge ba dépenser ndenge ba sali ponga na kotanga awa donc na koki kozonga jamais na mwana ba koki jamais kozonga ke ba parents nga ba yebake na bota e salamate wana ba obomanga wana ba obomanga wana na okufa na komi boma
Donc, inga ningi na zo zonga bo trase ti kalate eloko te. Mwana na tikeli yo. Ko lukate ko yebate. Bandeko, mon cousin atikala na mwana ya 3 mois. Nalo babino histoire vraie. Atikala na mwana. Abokola ye. La fille ya mwana mutu mbongo wana. Congolaise azonga Congo. Akenda Congo, famille lokole yebani te bota makaka ya babukutane na poto. Oyebi mama na yete, oyebi cousin na yete, oyeba ika mwasi. Na kombo oyebe la kie, nom de famille, ce qui peut changer, ce qui peut y a sole loba yango Marcelo Tunase. Donc, mais azale na nom de famille vrai frézala. Parce que azale ki ko ba ko zwa babilo ko banine, azale ki ko ya na nom de famille. Mais azale ki vraiment ma yele parce que a bomba ka identité na emakasi. La fille tant a silici etant rekoki ba parents baba ki fa zonga kendo sala kanga bisaka nae azongi Congo bandeko atika mwana ya 2 mois 3 mois kute kokela kate ba 2 mois boy atika mwana la bandeko vraiment nazolo ba la fille a question atika kote ke la cousin nga mwana azonga nae Congo akenda kosala mwana tikala kuzana ngana abokola mwana tanke mwana mobali abokola mwana na iwana pa mobali ye moko papa et après avec le temps ayaka kuzwa copine mususu me abokola mwana lelo le garçon en question azana 21 ans d'âge azali mokonzi munene aza ingénieur ya pétrole na Kabinda asala kana ngola Kabinda ngola Kabinda Afrique du Sud donc akoma lelo na mbongo mama na ye na Congo mama na ye yebana te mama na ye boya na ye konzima mwana atika kai po azalaka na ye na soni ya koyeba ke kubanga pe ba parents na ye soka zongi ba parents ba koyeba ke abotaki ye ayakaka kotanga ona ye sabino histoire vraie tozana mwana wana lelo mokonzi munene na Angola donc oka vema ba grand batu ya Angola na petrole eh? Donc vraiment voilà, donc conseil kana bandeko, boka mwana binote di kamba bongo po esala manango. Eza ba mame bele, basala kango bandeko, bele pe ya basi, basala kango, me eza pasi. Surtout na bakaneti ya kobenga masoro zali deja moto yebi nzambe, kosala li kamba bongo, eza pasi pe mawa. Yango ana tomo na pasteur denile simabete na makamba zo loba. Pe na bandeko msusu balobi, ke eza mabe fala bomba eza sekrete mara msu nzambe mutatinda kababi misango po biso na bino to teyama voilà bandeko mopanzi sango fifi la douceur na zaina mingi te akoloba po na sije oyo me na eka akotalisa bana nzambe vraiment bino bafana kuti mingi mingi boye bakavema ndenge nini ya kosusula makomi ebetsa bino mabakute eza la bongo te bambotika so eza bongo te je pense que famille ya sœur Marie Misamo bakoy koleka ba justifier ngo baloba ke eza bongo te po eza pe quelque part d'autre ko salaire kombo ya famille na bango merci na bandeko nyoso bolingaka biso na Amor Family Info Global Fifi la douceur et vraiment na komi na suka ya masolo na biso sans plus tarder na pesa mbote na ba onyo so balinga la douceur je commence ba lobi merci na bandeko onyo so bobota ki Emani de Berlin Allemagne noir na parlement na Bundestag vraiment eza bien pote bangonde ba fitiri ya lobi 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 bo mona vraiment ki ona na bundes na biso vraiment ki non bozui chanceler moko ya kobo bozui pelem susu député moko ya kobo premier ministre ya kobo e kamisa biso te po ezali na bato ya mayele o bazaka pene ya la douce ezaka bongo mingi mingi nde to baba elize moi sa polizai hey moi so atika balma na défaut Élisez-moi ça pour les aïe. Bon, mais tu m'as dit, on a montré, on a sonné, et là, bon, on montre, on a chaque air, on a dit, on a dit, vraiment, bande ko balobi, élisez-moi ça pour les aïe. Atika balman a défaut, on a vraiment, en tout cas, azalaka moko na katia bundes. Balobi, merci na chouchou na la soulamete, moninga ya la douce de katemini, balobi, lola digital, depuis ba LDA. Na pesi bino mbote ba na palanka tongo. Ya palanka ya tongo. Boebi ba siru wana tubenga baba yu shapa. Tozan ya bino ensemble. Et toujours, toujours, toujours ensemble. Merci bandeko. Tosuki bongo. Toko developpe sima. Lisolo ya peniel. Mou penya. Merci bandeko. Je vous aime trop. Bye bye mbala sima.